Votre dimension, les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, en agence 16. J'étais à Mila, Bazaboka, Desa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. 16 mm. Nanu leka dikambala ti oyo nkombo etangamaki oyo azwaka mbongo babilo mo bobosani oyo batangaki nkombo azwaki bambongo akangaki mbongo tata donc leka ya Dadi Dikambala ya mwasi nanu oleke mutu ngai na mituna mutu afanda na ye kimia pema na ye na kimia ere nyonso ezalaki bovandi bolamuki nkombo na ye bovandi bolamuki nkombo na ye. Soki olingi osala groupe na yo, zwa nkombo na yo otie liboso, otie ata groupe Matembele. Papa, groupe ekufaki déjà. Groupe ntango nalobaki dès son vivant, groupe ebandaki koexiste su te. Mutu oyo akoyebisa ngai le contraire, aleka ayebisa ngai ke groupe ya tapis ebandaki koexiste, ebandaki koexiste wapi, ebandaki korepete wapi, ebandaki kosala nini, ayebisa nga. Mpo nga à chaque fois nakutana ayebisa nga chef, mpo nabengaka chef, chef faut faut nazongisa groupe bango mibale, les deux camps, mpo baza mibale te, baza bacamp mibale nde. Mpo na nsima nanu bato baza bamisana oyo bazalaki wana, baza mpe bato babunda kala na tapis rouge, bango babanda yango zo comprendre, babunda mpe nako ignore bango te. Baa na ngambo ya nanu na Yannick na baproche ya Dadi ndeti papa Johnny baza na ngambo boye. Donc deux camps wana baéchoué bamakambo nyonso tosalaka wana. Ta mosusu groupe eya kuna mokanda te, izobengaka entreprise. Entreprise ani? Entreprise bafutaka bato te, na bagroupe bafutaka bato te, na bagroupe ya théâtre moko to bafutaka moto ye te, bagroupe bafutaka bato te. Eza kaka ke mo mbongo moko ekotaki président jour wana, ta mosusu alalaki bien abi oh 16 moi 10 000 francs ekotaki. Bon, ngai nazwi 5 000, 5 000 etikali, kaboyela bapeti wana. Papa 16, ngai na kosala yango te. Tout d'abord, mpo na nini? Ngai nayebi famille ya Dadi bien, ozo comprendre? Nayebi famille ya Dadi bien. Ntango yo ozwi kaka idée, bango bakanisi mama aloko azwi idée, seke ayebi ke mbongo. Bango esprit na bango eza mbongo. Kokanisa mo nyonso na nosala nyonso baosala, esprit na bango eza mbongo. Bayebi d'ailleurs ke soki ozwi kaka groupe, obike groupe ya tapis rouge, okomi kaka tapis rouge, bango banyonso ya mbongo. Tosala no baémission ebele na yo te, ndeko na banoke. Baassociation existaka mpona matanga. Association nyonso tozalaka nango, otangi bakombo wana, ezalaka mpona matanga. So matanga ya te, omona bango te. Bandeko, toujours na mode confinement, mais biso tozobima libanda mpona kopesa bino sango oyo ezouta na mboka na bino, oyo ezouta na capitale na bino Kinshasa. Mbote, mbote, mbote ni mingi na bato oyo bamesana kolanda Info 16. Esengo esalaka ya biso ta tomonaka ke bozali kolanda, bozali kotia bacommentaire, bozali kosabone, esalaka biso malamu. Nde balobi ke to nde baloba to respecter bawei, To respecter bawei. Nde tola nanu tolobi bacondoléance ebele na famille biologique ya Mangwau Maître Paye oyo toyebaki ye asali ba succès ya makasi makasi na Congo pe na mokili mobimba. Awutaki kotika biso, tomoni ndenge ba artiste bazolela, mais corona nde toloba kaka ebloquer makambo, po si corona ezalaki te, Maître Paye nzoto ne ntango elingaki ekita Kinshasa, nayebi ke elingaki ezala dégâts ya kosakana te. Bandeko, tokolobela masolo ya Maître Paye ndenge ezokendele, mais lelo mpena tokolobela maye oyo ezotungisa bato na Kinshasa, na Congo. Ekomi soki mutu akufi, on dirait ekoma nakoloba culture ou bien kindoki na biso ou bien bondenge na biso moko ya mabe. Soki papa akufi, mwasi na bana bakomaka benemi ya famille ou bien benemi ya bato. Lelo tokolobela makambo ya ndeko na biso Dikambala oyo asila kotika biso akenda pe lisusu à son âme. Dadi Dikambala atika biso, mais makambo ezo continuer kaka ko tourner tout autour na famille ya Dikambala, na bandeko na ye, na bato oyo atikelaki mouvement. Donc makambo ezolobama toujours ebele, ba désordre koti makasi. Na yango tobengisaki Sony Love oyo azali leki, muninga, mwana, camarade ya Dadi Dikambala. Donc azali nyonso pona Dadi Dikambala, avandaki ne mingi, ayebi famille ya Dadi Dikambala, ayebi groupe ya Dadi Dikambala, azala dirigeant ya groupe ya Dadi Dikambala. Yende aopesa biso d'information sur ya makambo oyo ezoleka. Mbote Sony Love. Mbote ndeko na ngai tonton 16 mm, et puis mbote na bandeko nyonso oyo bazolanda biso sikoyo. Donc mbote na bango, et puis toza éprouvé pe, en plus toza éprouvé, tokufeli lisusu, tokufeli lisusu ve na biso, icône na biso vraiment ya monde ya théâtre. Donc oyo eza na kombo ya Maître Pai V Jacques. Donc auta otika biso, eza pasi surtout na ba moment oyo vraiment ndenge ezo se passer. Donc moyen vraiment to rendre ba hommage vraiment digne à son nom eza te. Talaka ndenge ba condition ya mboka eza na kuna place makambo eza. Donc eza pasi, mais aza na mitema na biso toujours. Mes condoléances na famille na ye biologique, na famille artistique biso. Donc ba condoléances. Donc Nzambe vraiment a consolé mitema oyo ezoki. Donc toza ensemble quoi. Voilà, toza ensemble. Sony Love, Sony Love, soki tolukaka yo ezalaka mingi mpo bandeko ya poto bayebi ke oyebi pena, oyebaki Dikambala na famille na ye. Ti lelo ozokotoa ye famille ya Dikambala, ozokotoa ye mwasi ya Dikambala oyo atikaki na bandeko nyonso oyo bazalaki na Dikambala. Problème oyo toza nango na information ya lelo pena totuna yo, nini ezoleka entre famille ya Dikambala, famille biologique na ye, na bino ba oyo bozali na famille artistique na ye? Eza nini ezoleka? Bon, ndeko na nga, nakolobela moko nga mpe na banda moi makambo oyo depuis eleka, contact permanent etikala na niveau ya mwasi mpe bana ya Dikambala, mpo oyebi kaka babase nde yango wana kwa famille eza nango, bato tozala na bango déjà, toyebani. Bon, eza important su te, ata tokutani te, eza important te. Bato oyo oyo ezalaka mwa souci, ata na telefone, ata kokomana, eza bana na ye et puis mama Gisèle quoi. Donc c'est ça problème ezalaki. Nga mpe navandaki comme tout le monde, na namoni nde makambo yango ebandaki. Tout d'abord, petit na nga mo boye, tozalaki ne mpe kaka na kati ya groupe, tovanda ne mpe kaka mwa pembeni. Abengi nga na telefone, ayebisi nga: "Non vieux, naza na besoin nazongisa groupe Tapis Rouge." Po fo toloba, toloba makambo ndenge ezali, na logique, groupe Tapis Rouge existaka su te. Ti ndenge azalaki vivant, groupe wana ebandaki koexiste su te. Donc mpo na ye, azalaki ne susu convaincu na makambo ya groupe te. Ye atikalaki ne mutu moko atourne na ye, azalaki moko ambrie bato: "Groupe ezongi, groupe ezongi, to bando répété boye." Mona ya mo boye alexi na ye. Donc azalaki na ye susu vraiment na baidée wana ya groupe te, akomaki indépendant, tourne makambo na ye, tout ça, tout ça, tu vois. Ayebisi ngai ke non, naza besoin nazongisa groupe wana boyeboye, bato basoutenir ngai, bapapa Johnny, bato batangi bakombo bongo. Ngai: "Ah, eza problème te, luka ngai na pale tosolola." Kasi luka ngai na pale tosolola. Wana petit wana? Petit wana Yannick, Yannick aoleka mpe na baémission, bato bamonaki ye Yannick. Après, master moko boye mpe azalaki na Tapis Rouge kala, aza na France wana, Juste Chitenge, donc Jean-Claude Chitenge th, napesi ye bambote. Aye obenga nga mpe so te, Yannick abengi nga mpe, abe azongisa groupe boyeboye. Nayebi se boye, nabi mpo na nga nakopréféré te Yannick akɔta na makambo wana, mpo omoni makambo ya Dadi ekokobota baproblème, mpo famille ekoluka susu bamakambo ebele ebele ebele. Mpo na nga akɔta makambo wana te. Donc abai kutu aya na palais, so tosoni na koyebisa ye eloko wana, akɔta yango te, eleka nango. Navandi, mwana Dikambala Alidor abengi ngai bamikolo kaka toleka, abengi nga oya soni ndenge nini ya bien boye, ese makambo ya ne groupe ya papa ezongi, yo oyebi makambo wana na bino. Yannick abengaki ngai, ainforme nga, mais après wana aluki ngai su te. Nayebi te ndenge nini makambo yango ese déroule, nayebi te. Abi te, bazongisaki, basoye na mama, babanda daya kotourne boye, mais mama Nanu alingaki te. Mama Nanu alingi te groupe wana ezonga quoi, alingi te. Ah d'accord. Lobi, je crois lobi, navandi na palais, namona moto atindeli nga émission moko boye. Otala na émission oyo, natali émission, namoni bamista moko boye bazalaka mpe na tapis rouge, mwa bakala quoi, mwa bamista mwa kala bazala na tapis rouge, bazo revendiquer ke groupe wana, groupe bango nde batika na groupe. Donc bango na Nanu, Nanu leader na bango, bango batika na groupe, bazo voire même bakomi na ntina niveau ya kokebisa papa Johnny, papa Ntsakala oyo bato bayebi, aza papa, aza mokolo. Bakebisa ye ke mpo ye nde moto azosoutenir so mpe groupe yango, ye nde moto azosoutenir groupe yango oyo Yannick na bato mosusu bazo baza na kati. Bakebisa ye ke ye atika, ye akoki kolia mbongo na nsima nkombo ya Dadi te. Bango nde bazala na Dadi, bango nde baza na droit, bango na Nanu, babilo mwa bongo. Nanu, Nanu aza nani, Nanu? Nanu leka Dikambala ti oyo nkombo etangamaki, oyo azwaka mbongo, babilo mo bobosani, oyo batangaki nkombo, azwaki bambongo, akangaki mbongo, tata, donc leki ya Dadi Dikambala ya mwasi, Nanu. Donc ye nde mutu azwi groupe wana na ndenge ke na bato wana basali émission, bafingi ve Johnny. Nga mpe namoni yango, donc namoni yango nde banyonso bamonaki. Nga mpe namoni, batindeli nga. Donc ntango namoni yo obengi nga, oyebisi nga boye boye, na comprendre ke yo mpe omonaki yango, yango obengi nga. Donc nga mpe na constate ndenge makambo yango ezali quoi. Namoni bongo, nayebi te sikoyo na minute oyo, mpo na nga na comprendre te, nayebi te. Omoni, na vie faut toyebaka, toya babantu, toyebaka koétudie bamakambo nde ezokende, toyebaka koétudie mpe basigne. Omoni, mutu ntango aza na bomoi, mutu ntango aza na bomoi, soki eloko oyo bino bozowela lelo, soki ye moko alingaki yango à ce moment là, peut-être bowela to eosimba bosala. Mais soki ye moko azalaki su na vision wana te, azalaki susu na makasi wana te ya kozala na groupe, ya kotombola groupe, ya kobimisa bato, azalaki su na makasi wana te, alingaki so yango te, est ce que bino bato bozowela yango lelo bokoarrive kolonga makambo wana? C'est ça le problème oyo nga mona se poser ba question. C'est ça, oleke mutu nga na mituna, mutu afanda na ye kimia, pema na ye na kimia, ere nyonso ezalaki bovandi bolamuki nkombo na ye, bovandi bolamuki nkombo na ye. Soki olingi osala groupe na yo, zwa nkombo na yo, otie liboso, otie ata groupe Matembele, oluki groupe oyo nguba bani, otie groupe na yo, nkombo na yo, oyo bato par rapport à savoir na yo, bato badécouvrir yo to bato bapesa chance to batia yo poids. Oleki ezala te ke tolai tolamuki boye, mutu mwa kimi ekɔtaki, ale bozongisi likambo moko boye, bozowela boye boye boye, ça n'a pas de sens, mon frère. Sikoyo soki totali na Nanu, hein? Na maso oyo obengi nkombo Yannick. Yannick. Na bapapa Johnny. Na bapapa Johnny, groupe Tapis Rouge ezali na barèglement d'ordre intérieur ete ke na absence ya Dadi, nani oyo aza na droit ya kosala makambo na nkombo ya groupe Tapis Rouge? Papa, groupe ekufaki déjà. Groupe, ntango nalobaki, dès son vivant groupe ebandaki koexiste su te. Mutu oyo akoyebisa nga le contraire, aleka ayebisa nga ke groupe ya Tapis Rouge ebandaki koexiste. Ebandaki koexiste wapi? Ebandaki korépéter wapi? Ebandaki kosala nini? Ayebisa nga. Mpo nga à chaque fois nakutana, nayebisa nga chef, mpo nabengaka chef, chef, faut to faut nazongisa groupe. Mais yo nayebi ke ekoma na moto ya mavwanga, mais obanda obeta tour, banda tourne, mpo eza groupe na yo, zo comprendre. Faut nazongisa wana baka, il faut nazongisa, il faut nazongisa. Mais nayebi ye bien, tozala na eta molai, nayebi ye bien. Nga akobeta liso ndenge groupe Tapis, ndenge aboma groupe, okoseka. Abomango nde? Groupe erepetaka, tozalaki na contretemps ntango basérie wana. À l'époque tobanda oleka na TVS 1, RTVS 1, oyo chaîne oyo eza oyo, ntango efungami sika, tobanda oleka wana. Papa Johnny mpe banda oleka na groupe na ye. Eyosalaka ntango bachange directeur ya programme, directeur aye alobi no, bagroupe nyonso eza awa na suspendre bango, faut tosala réunion na bango. Basali réunion, ekomi ke chaque groupe efutaka mbongo. Dikambala, ah, nga Dikambala naki ofuta mbongo na chaîne, bika biloko na ye. Jamais nafuta mbongo na chaîne. Tovanda, toluka chaîne mosusu. Tovandi, groupe erépété bika, en attendant chaîne elukama, torépété. Eza na jour moko boye, mpo ngam na ndo dirige. Voilà, bandeko balandi, nakanisa bozoyoka masolo oyo ezobetama awa mpona groupe ya Fe Dikambala. Esalanga mpasi ete nalobaka le Fe Dikambala, mpo nalingaki motu wana mwa mingi. Sony Love, yo ozalaki motu oyo okambaki groupe Tapis Rouge ndenge Dadi azalaki vivant. Yo moto obanda okamba bango, ozali chef ya Nanu, chef ya ndeko na biso Yannick, voilà, bato nyonso yo ozalaki chef. Parce entre Yannick na Nanu, mpo na yo nani oyo akoki kozwa groupe? Donc kombo kaka, mpo groupe ekufa, mais kombo kaka wana ya Tapis Rouge, nani aza na droit ya kosalela yango? Papa, omoni na sagesse oyo ndamu oyo Nzambe apesanga, ezalaki eloko moko. Démarche yango, nga ozala ndenge nini? Démarche yango ozala boye: soki mutu moko azwaki dépôt, ngai idée wana azalaki nango te. Te, mutu te, tolobela Nanu na Yannick. Bango mibale, entre bango mibale, soki moko na bango moto azwa idée liboso, soit bazwa idée nzela moko, banga basala nini? Banga tala bapilier, eh? Bapilier ya Tapis Rouge, ozo comprendre? Bapilier ya Tapis Rouge, et puis dernière mokonzi ya Tapis Rouge, dernière mokonzi ya Tapis Rouge, ya groupe Tapis Rouge, eza Soni oyo aoloba oyo, comprendre? Eh, oyo ye mo Tapis Rouge anabenga chef, atikala babenganga Soni te, anabengaka chef. Voilà. Banga babenga biso: tala boye boye boye, ve na bino akei boye. Tovandi, ozo comprendre? Ata tozala 5, 6, 7, tovandi: tala boye boye boye, est ce que moyen eza te tozongisa eloko oyo mpo togarde image mpe kombo ya vie na biso? À ce moment là elingi ozala baidée: ah te, tosala boye, tokeye boye, tokeye boye, lokola bilongi na biso eza, tobunda boye, tobeta boye, tobeta boye, tobeta boye, mpo bafacilité toyebi, tosala boye, tokozwa. Bon, tozwi bato nyonso, totravaille na bon. 16 mm aza te, 16 mm azali réalisateur na biso, monteur na biso, cameraman na biso, directeur artistique na biso mpe azalaki. 16 mm, tala boye boye, yo mpe yaka boye, topesani boule, tozwi, to affronte eloko avec bino, toyebi ke tolonga eloko. Ozo comprendre? Eloko enga osama yango wana, mais lokola esalami bongo te, bango mibale, les deux côté, baraté de baraté sorti na bango. Mamla ye biso lelo, kanga yango, bango mibale, les deux camps, mpo baza mibale te, baza bacamp mibale nde. Mpo na nsima nanu bato baza bamisana oyo bazalaki wana, baza mpe bato babunda kala na Tapis Rouge, bango babanda yango, zo comprendre? Babunda mpe, nakoignore bango te. Baa na ngambo ya Nanu na Yannick na baproche ya Dadi, ndeti bapapa Johnny, baza na ngambo boye. Donc deux camps wana baéchoué. Omoni eloko oyo lelo, so osali bagroupe oyo ya bato bavie na biso na bamaster oyo bakufa, oyo ezoresiste ti lelo, eza mpo basangisaki tout le monde, eza mpo basangisaki tout le monde. Baoyo bazwaki idée ya kosangisa tout le monde te, moto aresistaka azalaka te. Ozo comprendre? Na biso vérité, bagroupe tout oyo ya bato bakufa oyo ezoresiste ti lelo, oyo eza na succès to bato batala yango ti lelo, eza bato oyo basangisa tout le monde. So osangisi tout le monde te, okoéchoué. Mpo yo mutu oyo olinga ozwa groupe lora en charge, est ce que mutu akufaki wana atikelaki yango? Point d'interrogation. Est ce que na nsima oza na banani, baacteur nini oza na wana nsima oyo? Pomoni lelo bato mosusu baza trop nostalgique, baza trop nostalgique, baza na esprit moko ya kala, ke nazalaka acteur kala, nasalaki bafilm ya poto kala. Makambo lelo ekomi YouTube, ekomi makambo mosusu, vitesse mosusu. Comprend? Lelo ekomi vitesse mosusu ya bato mosusu. Est ce que yo moto olingi ozwa oporte garant ya groupe Adadi lelo actuellement, film nini oyo osala oyo bato ya poto batala, bayebi elongi na yo? Donc en conclusion, bango mibale, moto azomérite nkombo ya groupe Tapis Rouge to kosala na nkombo ya Dikambala aza te. Nalobi bien na marché, bamonanga te na bango mibale na deux camps, bango mibale te na deux camps, naloba deux camps aza baéchoué. Voilà. Mpo omoni papa Johnny, papa Johnny aza na groupe na ye, Les Abeilles, groupe oyo ebimisi bato ebele. Soso bando otanga awa, liste eza molai. Ozo comprendre? Ana groupe na ye tokotisa ye na makambo te. Papa Johnny asali ta mosusu bonne foi ya kondima kosoutenir mutu moko bazalaki na idée ke groupe ya vie na ye existe. Papa Johnny asali mabe te, asoutenir, mais bango de camp wana échoué mpo bayebaki kosangisa te. Babi union fait la force. Ntango ndeya bokomi disperse boye na minute oyo, kote oyo boza, boza na, na, na molongo ya bato moko oyo na poto baoreconnaitre ata mosusu mutu te, kote oyo mpe baoreconnaitre mutu te. Papa, bon, osala théâtre yango oyo eleka a kaka ba a kaka. Bongo, bongo papa Johnny oyo azali mokolo, mpo na nini azwaki initiative ya kosangisa bakan wana mibale te mpo ameka kolakisa bango ke non, bino mibale bokoki kosangana mpo bosala eloko moko mpo epesa image ya bien? Yango sikoyo erreur yango wana, erreur yango. Et puis nayebi te soki ntango papa Johnny bapesaki ye info wana to moto oyo akosola na ye wana mpo asoutenir ye, nayebi te soki papa Johnny ayebisaki to basola ye nini, nayebi te. Mais erreur oyo esalami yango wana. Moni lelo théâtre, bango bayebi basalela bato wana ya deux camps, babando swana kote oyo baowela kombo nani. Moi tout d'abord, tala bagroupe nde omona yango boye, bagroupe ya théâtre eza rien à voir na famille, eza rien à voir na famille. Makambo tosalaka na baleader yango, bakolo groupe, eh. Famille esala te eloko moko te. Ta mosusu ngai na sacrifie makambo na ngai mosusu mpo na groupe, mais famille eyebi kuta yango te mpe esala yango te. Mais eza entreprise ya motu, non? Yango toloba, ezalaka baentreprise te. Eza banini? Asbel? Ezalaka babiloko moko boye, balisanga, tosangani, tosala mosala mpo Donc nde bozalaka wana, bagroupe na bino ezalaka na statut te, eza na mikanda te, donc eza na eloko te, donc yaka kaka tosangana ndenge wana? Papa, bastatut ezala na bagroupe na biso, eza bastatut biso mo tocréaka. Ta mosusu eza notifie na nini moko te, o hôtel de ville, o soki mpe ata commune moko boye oyo pa commune. Ta mosusu ezo vrai mpe siège eza te, ata signature moko te, mokonzi eza. Bamakambo nyonso tosalaka wana, ta mosusu groupe eya kuna mokanda te. Izobengaka entreprise, entreprise ani? Entreprise bafutaka bato te. Na bagroupe bafutaka bato te, na bagroupe ya théâtre moko to bafutaka moto ye te, bagroupe bafutaka bato te. Eza kaka ke mo mbongo moko ekotaki, président jour wana ta mosu alalaki bien, abi oh 16 moi 10 000 forme ekotaki, bon, ngai nazwi 5 000, 5 000 etikali, kaboyela bapeti wana. Entreprise ezalaka bongo? Entreprise bakanisela bato to entreprise ezalaka motu nyonso aza na salaire na ye, aza na contrat na ye? Toza na contrat te, toza na salaire te, eza cope, ezalaka na cope. Donc soki eza tosangani na 16 boye, toyebi non nde toza boye, tosangana, tosala likambo moko boye, mais soki lar ekoti, tokabolaka. Obengi entreprise? Soki tokomisaka entreprise, signe bacontrat, tosigne makambo. Tant tosigne te, eza entreprise? Donc soki nako comprendre bien, na Yannick na nanu, moto nyonso aza na ye na droit ya kosala groupe na nkombo ya Tapis Rouge? Bango nyonso nde baza wana, motu nyonso asepeli oyo amoni kalala alamuki, ana besoin batia ye ka, po bato nyonso baluka batia bango ka, ana besoin batia ye ka, azwa na ye komba Tapis Rouge, atia na ye. Mais ezala te ke mutu moko alobaka eza kombo ya eza groupe ya famille na biso, groupe ya famille na bino, groupe ya famille na bino. Bo soki yaya na ye na testament atikelaki bango, alobi Oh, ke Daddy non, Kambo asala testament te. groupe wana eza groupe na ngai, mutu atikala kozwa nkombo wana te, mutu moko te loba azala membre ya famille na ngai. Dadi Likambo asala testament te. Ayebaka kutu te kokufa, alingaka mpe te kokufa, alingaka meme mpa kutu makambo oyo bakende batraite na hôpital, alala bo, alingaka yango te. Sikoyo asala testament te. Bato asala testament eza kutu bato mosusu omona, omona maladi oyo naosala bela oyo na kokufa, omona obanga asala testament nano ndeni mpo groupe eno existe sutu ye moko abomaki groupe na ye, asala testament ya groupe ndeni? Yo ozalaki proche mpe ya Dadi, oyebaki mpasi groupe ya Dadi banda oleka na TV to omona site nini oyo biloko ya Dadi ya groupe na ye banda oleka? Dadi anda osala bafilme na ye moko personnel, neti bafilme oyo asalaka na basuka awa na site ya Belleville, ezalaka azwi bapiese ya kala tosala, azwi achange. Ngai nayebi ve nanga bien, achange. Yo oyebi bapiese tosala, badocteur tusikitomina yango akomisanga docteur bio. Yo oza na baelema awa, okolakisa bato bamona akomisa yango docteur bio. Oyo film, bafilme asuka asali na Bellevue TV oyo, so ocomprendre, aosala bafilme ya ye moko, abengi bato na ye, azwi laa nati na poche, groupe ezali te. Sikoyo atika testament mpo na groupe ndeni erésiste te? Mutu nyonso aza na besoin, ezala nanu, ezala Yannick, ezala Soki mpe nani nani oyo amoni ke akoki kosala groupe na ye na komba Dadi, asala na ye, asala. Mutu moko ta koempêche mutu. Nga nakanisaki yo en tant que chef okoloba ke bon, à partir d'aujourd'hui naza na makambo na nga mosusu, me na convoke bato nyonso oyo bazalaki na groupe ya Dikambala, baya tosolola nano mpo toboma moto ya likambo oyo ezobima. Papa 16, nga na osala yango te. Tout d'abord, mpo na nini? Nga nayebi famille ya Dadi bien. Ozo comprendre? Nayebi famille ya Dadi bien. Ntango yo ozwi kaka idée, bango bakanisi mama ah, lokola azwi idée, seke ayebi ke mbongo. Bango esprit na bango eza mbongo. Kokanisa mo nyonso na nosala nyonso baosala, esprit na bango eza mbongo. Bayebi d'ailleurs ke soki ozwi kaka groupe, obi ke groupe ya tapis rouge, okomi kaka tapis rouge, bango banyonso ya mbongo. Nga sikoyo déjà, ntango nalali nalamuki, nayebi bango bien, naosala yango te. Et puis nga asalaka makambo na ngai, papa. Ngai nayebi ndenge batournaka, nayebi ndenge bafutaka bato. Yo oyebi, nayebi ndenge nini basalaka production, nayebi yango. Na tante ya oluka kombo ya mutu natia likolo mpo bato batalanga na yango te. Aza vie na nga, tozala na ye na mamba art, tozala nde na mamba libanda, tozala nde na ndenge ya quartier. Aza vie na nga. Ngai problème na ngai eza na mutu na ngai, eza ke nakolinga te namona moko mosusu mwana Dadi akomi shege. Nakolinga te namona mwana Dadi azanga basket olata, azangi t-shirt. Nakolinga yango te. Mwana Dadi wa mobali oyo tozala ne ya contact, tosola ne air tout. Ozo comprendre? Oyo tosola ne air tout, Alidor Dikambala, Alidor akoma kuna Facebook ne Alidor, mais c'est bio petit na nga wana. To na ye pointure moko, to na ye molai moko. Ozo comprendre? Na olinga te asangela mba olata. Petit na ya na palais, aye na palais. Bon, mpona mo zwa, c'est ça. Eloko nga nakosala, mère Gisele ya ndeni, ah, mo loso ata desa koma loso nake tika balamba jour wana. Eloko nga nakosala yango wana, na badistraction. Bongo sikoyo, na minute oyo, ndenge bokomi owela kombo, bokomi kowela makambo nyonso mpo bowelaki. Bokomi to Non, non. Bakomi. Tika nga na pose question na ngai. Donc Dadi Dikambala, babanda kowela biloko ne wana, aza na morgue. Donc na biloko kowela, baexpose corps na ye, bato bazowela mbongo. Bake kokunda ye, bato bazowela kaka. Akufi, bakundi ye, bato bazowela kaka ti lelo. Sikoyo na minute oyo, mwasi na ye azoloba nini? Mpo ayebi déjà ke famille biologique ya Dadi na famille artistique na ye baopotana. Mwasi na ye, likanisi nini apesi? Bon, mère Gisèle, non, nasoli ne à propos ya makambo oyo te, mais ye mpo na ye azalaki na ye na problème te. Aboya ntango bayopesa idée, babi ke totombola nkombo ya mobali na yo, togarde nkombo wana ezala existe. Aoboya te, ye aboyi te. Ye aza na moto ya baintérêt te, aluka soki mpe banolandela te. Aboyaki te, andimaki. Ntango makambo oyo ezosalama, moto ayebisi nga bamakambo oyo ti tosololi mpe mwana mpe ayebi makambo, aotala mpe baémission, azomona mpo aza makasi mpe na makambo internet, makambo ya YouTube aotala. Alidor, comprendre, aotala nde ayebisi nga: "Ah, ya soni, namoni makambo oyo nde ezokende ebenda baranki." Ngabi te, ezobenda deya baranki, ebenda te, mais ebenda déjà bato baokɔta na bapolémique oyo. Ta mosusu sagesse ezanga bango. Ozo comprendre? Ye moko azalaki moto ya mavwanga. Ye moko azalaki moto ya mavwanga. Makambo nde to ezala nango mavwanga, omonaka makambo ezala nango kaka boye. Da batika na bango, batika na bango. Soki ngosala ongo koma président, mpo bato eloko ezalaka na ki na mboka na biso na Congo awa, eza bato balingi batitre, bato balingi batitre. Soki ngo koma président, koma ese ngai nde na boye nakokoma président te. Ese bongo nade yanga nakoma président, yo mutu na ngai te. Oyebi beke na tournana na baacteur ebele na nsima na ngai oyo bayaka na kotisaka bango, mais naza président ya bango te. Naza président te. Mutu aza na groupe na yeke na kosala, ngai azanga président te. Ngai naza wana kaka mpo naotala, ah, témoin, koluka kopromouvoir jeunesse, koluka kopromouvoir bato oyo peut-être baza bafaible, oyo baza na ndenge te. Mpo lelo na YouTube eza bato bato mo bakanga bapesa espace te. Ata oza na talent na olinga apesa espace, bapesa rôle moko boye oyo bato batioka eya te, eza te. Donc biso ntango tobundaka, totalaka mpe bandeko mosusu oyo baza bafaible, tobendi yaka. Ngai aza koto, epesaka na koto ya ya azala koto, mais naza nanga président te, na nanga na groupe te, sauf que totourne na biso kaka, tosala boulot. Le reste wana, Nzambe ye mo ayebi, Nzambe ye mo ayebi. Donc kolanda no makambo wana te. Oyo eza important eza ve na biso place aza, apema na kimia. Ta mosusu pierre tomba ese oyoki batie pierre tomba. Non, mama, babeta liso nango te. Et puis nga kutu oyebi, nabosani koloba eloko moko. Makambo biso tozalaki nango bana Kasavu na ve na nga Bruno, Bruno Nzinga Seki, napesi ye mbote na bandeko nyonso ya kosala 40 jours ya kosenga messe. Engosama na avril awa eyo tombe bamakambo oyo ndenge bapekisipekisi baeglise, bapekisi bamakambo tu nde ezongisi biso mwa nsima. Mais faut tosenga messe mpona mutu na biso. Et puis faut totala bamakambo mosusu. Ve akozala ata pierre tombale te, tant que artiste akozala nango te. Nde kaka bakenda otike bongo, esili nango, esili yo mpo mutu na esili yo ondima ezala nango bongo. Voilà, bandeko balandi ya Info 16, tozokende, tozokomi okende vers kochite na émission na biso. Mais boza na baassociation oyo ya makambo ya bathéâtre, ba ANTPC, ba oyo ya Anosanjo, babiloko wana nyonso. Na baconflit ya boye, ba association na bino bobenganaka te ke tala likambo ezoleka awa, bainvite nanu bino, bayoka bino? Bozelaka matanga soki eye nde ekomi likambo ya kosangana? Ah, tosala no baémission ebele na yo te, ndeko na banoki. Baassociation existaka mpona matanga. Association nyonso tozala nango, otangi bakombo wana, ezala mpona matanga. So matanga ya te, omona bango te, osanti te ke kombo ya bavie mosusu etangama. So matanga nde etangaka bakombo na bango na miti omo te. Bana Dikambala kufa ti lelo, ese oyoki ba association esala te? Loo moyoki yango, oyoki te. Mais soki moi ndenge ve na biso Jacques ve mettre pas nde adaye boye, soki ezalaki ke mboka ezali nango normal, ongo omona mama association ebimi, association enga obima, omona pa ekomi tokomokemba matanga, totondi na quartier na bango. Ezala nango mpona nini? Baconflit te. Bango kutu basepe soki kupe ebotami ekeka kokota mpa na bango, bandimi na bango. Tala bavanti nga na tala émission wana, ngamba ngambu ya nanu babi bango baza na association ya président Saisai. Koto oyo Yanika abi ngai, baprésident Masumu baosoutenir nga. Sikoyo oyebi etena lisoni moetekela bacomédie eza nango kaka rando na rando, baventure na baventure. Donc eza nango, eza association, eza nango mpona matanga, mpona matanga esina. Voilà. Soki sikoyo bato ya poto, mpo bato ya poto oyo ya oyo balingaki Dadi mpe bazokontinue kolinga mpe bakolingaka mouvement na ye tant que ekobanda koexiste, mpo na yo bato ya poto basoutenir ngambo nini? Mpo bangambo ekómi mibale, mais ngambo oyo okoki omona ke non, du moins oyo ekoki koincarne mwa kidikambala moke, ekozala ngambo nini? Bato ya poto basoutenir famille ya Dadi. Famille ya Dadi elobaki mwasi na bana na ye, badati baza wana, eh? Mwana mokolo dati aza wana, badati balidor, bamare Gisele baza ba famille ne, baza wana, bana na ye na mwasi na ye, yango nabenga famille. Soki balingi basoutenir, basoutenir bana na ye na mwasi na ye. Soutien na bango kutu na ngambo wana, Nzambe kutu apambola bango. Oyo eza nango so neti exemple mutu moko boye, masa Dadi moko boye, neti ba napesi na ve nanga moko boye, namona ye kala, nayoka ye mpe kala, Blaise Malabu, Ligue des champions suisse, oyo oyebi ye, bambuta Metro Makengo oyo Dadi Kamba ya bandaki kotanga aire nyonso. Bango bayebi ke so balingi basoutenir kutu mpo mbongo na bango ekende nango perte te. Nzambe apambola bango. Fo bakende na bamwasi na bana, basoutenir bana na mwasi ya Dadi. Mpo yo so otindi neti mutu moko, ngambu moko, otindi bango 1000 $, bango bazwa, batina bapoche nango, balie na bango te. Omona ata mosusu mutu moko te na monoko boye, ntango mbongo ya te, bakopense ke ah te, so ozwi mbongo, tokendaka kotikela ata mosusu ndambo. Mais ntango mbongo eyaka, tobosanaka mbongo. Ntango eyaka, ekobosani so makambo mosusu. Ta mosusu waki na besoin ke lelo fanaka église, ozwi mbongo boye, mo obosani e etindi yo nonaki ekapela. Mbongo ekotindo na kapela, mbongo ekotindo na nyangwe, mbongo ekotindo na kikole papa. Donc mbongo eza na makambo nango. Oni nayebi makambo baaventure oyo tu nayebi na ngango. Ngai eloko na osenga, bato wana basoutenir nde bana Dadi na mwasi. Donc bagroupe wana oyo wana, babunda. So balingi nkombo, babunda na bakombo na bango bazwi wana, batapi batie, babunda nango, baluka bato na bango. Et puis kobunda eza bien na mosala, na maloba te. Bosala mosala, bosala mosala, bosala mosala nini na baacteur nini, bosala, bobunda, boluka soki site moko bokosala, soki nini, boluka botia babiloko ya bien, bato batala. Ta mosusu so bato baconvaincu, bakosoutenir bino. Ozo comprendre? Soki bato baconvaincu na mosala, mais nde nayebeli. Wana elobi makambo ebele. Bandeko basentir déjà ke elobi makambo ebele. Sony Love, soki tokei na ngambo na miniti oyo, mwasi ya Dikambala aza wapi? Mwasi ya Dikambala aza na Kasavu, aza na place azovanda, aza libanda te. Donc bato oyo baomitungisa, bamitungisa te, aza libanda te, aza na place oyo azovanda na bana. Aa na place avanda pour l'instant. Naboyi naloba makambo ebele. Anano na place moko boye, azovanda na bana oyo ezalaki na mbula so ezobeta, ezwa bango te, moi ezwa bango te. Baza bien ou bien na bacondition moko ya mwa bien te? Papa, bazala bien soki biso tozosoutenir bango ti. To bazala bien soki 16 azwi mwa 100 francs, akopesa bango. Ngai nazwi mwa 100 francs, akopesa bandeko bana poto, baproche ya Dadi, bamaster Dadi, bato Dadi asepelisa, bazwi mwa 100 francs, batindeli mwasi na ye, batindeli bana na ye, nde bazala mpe bien. Donc lisapi moko esukola elongi te. Soki totie papapa, nde bazala bien. Mais oyo na ndenge ya santé, baza bien, Nzambe aobatela. Baza na place moko oyo mbula so ebeti ezwa bango te, moi ebimi bazala déranger te. Donc baza place ya bongo. Donc mais so mpo bazala bien nde biso tozolinga, faut biso tu totalaka bango, totalaka bango, topesa bango mwa moral, topesa bango mwa courage, topesa bango mwa espoir, esala bien wana nde bazala bien. Voilà, tokomi pratiquement na suka ya émission na biso. Question na ngai ya suka, Soni: polémique esalaka ke art na biso ekende liboso, ou bien polémique nde moto eboma na art na biso ti na niveau ya kokomisa yango zéro? Bon, polémique eza lokola eloko moko etambolaka tout autour na biso, etambolaka tout autour na biso, mais eza yango important te. Mais lokola ezalaka tout autour na biso, tolingaka tokomisa lokola ami na biso, mais ezalaka important te. Concurrence loyale oyo ezalaki non, 16 asali likambo, nga mpe nake nasali boye mpona contre 16 na ndenge ya mosala, yango nde eza important. Mais ke navandi boye, na bandi ofinga mutu moko boye, ozocomprendre, ofinga mutu moko boye, tala un tel boye boye boye, na osala yango te. To nalinga nadimine mutu moko boye, na ignore mutu, na osala yango te. Ozocomprendre, na osala yango te. Nga bamaster na nga tu, yo oyebi ti bamaster tu oyo lelo tobundaka na bango, baza misu mpe lelo bana basuccès makasi plus ke nga baza, mais tozalaka na bango kaka, tokutanaka, tosololaka, tokomanaka. Ozocomprendre, bamaster na nga ndeti napesi mbote mpo aloba masa nga Junior Sifa Mobikisi, napesi mbote, napesi mbote masa na nga, napesi mbote. Baza bato tozalaka na bango, tozalaka na bango ti basa montere, tozalaka na bango, yo oyebi ti basa montere, badibal, totravaya na bango, tozalaka na bango. Ozocomprendre, ba bato na nga. Donc nakoignore te, naleka bona bando otinda nga mpo bino bato oyo bosimbaka micro nde botindaka bato afinga mutu. Mutu mpe so aza sage te, afingi mutu. Ndeti na age na nga, na mwa mayele ndambu, na mwa bantiki ndambu, na tanga baplace oyo tozala, oyo touta na baplace, tomata na bahistoire wana. Donc tokosala yango te. Na oya na oloba, na opesa bafleur na bamista, tocontinue boulot, totombwama, makambo ezala bien, tout ça, tout ça, tout ça. Eloko na osalaka yango wana, ozo comprendre. Mais polémique mpo na nga ezalaka nango important te, mais etambolaka tout autour na biso, einfluençaka bato mosusu. Mona elati ye, aye nango, motu mosusu bana besoin batia ye ka. Ozocomprendre, nga faut botianga kande na boulot. Moi na se démerdaka, nasala mosala makasi. Oyebi bilamba nakoma kolata wana ti ese ngai nakolata bilamba wana, nalata yango kaka mpo na boulot ti, nalata yango mpo na boulot, mpo nasepesaka bato quoi. Ozo comprendre, donc c'est ça na ndenge abongo quoi. Voilà, tokomi pratiquement na suka ya lisolo na biso. Toyebi ke bato oyo batalaki biso, bokontinue kos'abonner. Soni, mpo tokabwana na biso, pesa bambote na bandeko balandi biso mpe baoyo ya yo na baoyo bakosoutenir les deux mouvements ya Dikambala, mpo toyebi te so tokokabola yango nde nini, soki ekozala tapis rouge 1 na tapis rouge 2, ou bien tapis rouge plus plus, ou bien tapis rouge nini. Bon, tozotala nanu ndenge mokili ezotambwisa biso. Problème eza te, kitisa motema comme ça, pesa bambote na bato oyo batali biso. Bon, na tout d'abord na nakoyebisa kaka bandeko tu, baproche ya Dadi, bato nyonso balingai Dadi, bobosana bana na ye te. Nayebi ke biso bacongolais, surtout na baafricain nyonso te, bacongolais tobosanaka mwa vite quoi. Toyebaka bana baza baa na besoin mpe kaka mwa ya soutien na bino, mwa lisungi na bino, mpo bana faut batanga, baza nano mike, banini banini. Donc c'est ça. Napesi bambote na bandeko tu, bato tu oyo basoutenaka Sony Love, Essuie Glace, l'homme des projets. Donc bambote na bino. Namoni pasteur na nga, mon pasteur, Fleuve Congo, John Ngela, Fleuve Congo. John Ngela, John Ngela. Fleuve Congo, retour à la parole. Voilà. Retour à la parole, l'homme de 5 pains, 2 poissons. Na comme sorti na suka. John Ngela, Fleuve Congo, retour à la parole, l'homme de 5 pains, 2 poissons. Donc eh, bambote na yo na mare eh, bambote nayebi confinement bino na bobimi te boza nano na palais nzambe vraiment azala na yo eh, motema malamu ozala nango nzambe akontinue kopambola yo epuis eh, projet na biso wana nzambe asunga ye se réalise esala bien napesi vie na nga depuis les états-unis guibert dibanza ya conseille yanga trop eh, motema ya guibert dibanza caroline du nord mama geneviève na pointe eh, mama geneviève osentir ma mère moko oyo abaka papa guibert tindela soni quelque chose tindela soni quelque chose donc eh, mama geneviève bambote namoni patricia timba l'italienne babi abiere ye alatisaka nga bagaliano eh, ye alinga so aleki na émission boye nalata galiano mais eh, nabosanaki fana abakisa mo elomo likolo oyebi kaka patricia timba yo oyebi bambote esika ozali na italie namoni lidi maludi napesi bambote eh, linda mopondi ba bonne guérison na ye eh, linda mopondi depuis les états-unis masa na nga gino masamba gino masamba ya jenny masamba gino, Ma, gino masamba naza na veni na oloja naza vraiment na veni na oloja gino masamba ya jenny masamba bambote itashi maludi namoni andi chibala andi chibala tosalaka nde tolobaki yaya nayebi ke parle mais agence esala tosalaka nde tolobaki et puis euh, petite sœur propre Jeanne Mamo, la Zaïroise, Jeanne Mamo, Kilo à Paris, Jeanne Mamo Bambote, Grâce Mamo, et puis mère Nanga, Mamo Dette Mamo na Paris wana, et bandeko tout, AG Thierry, Chancelvie, Thierry, Bernard Thierry, et puis bandeko tout, batu tout bazara nanga, Jean-Claude Chitenge, namoni Cédric Azadi, depuis les, les États-Unis, Cédric Azadi, Bambote, bato baza ebele su na bandi awa eh, oyebi kaka na main fo napesa niki disque d'or niki disque d'or bambote lipasa ya natacha la source la source de la beauté natacha hervé mulele guilain mulele fabrice mulele yannick mulele namoni bino tout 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 tout, tout bato vraiment eh, oyo tose communiquaka quoi eh? babidia nti oyo bambote boza ebele nasukisi na angola eh? Nanouche Badidi, la suprême mère, Nanouche Badidi, na Delia Badidi, bana tout, bambote na bino, Patricia Makanzu, donc tous ensemble quoi. Voilà bandeko tosilisi émission na biso na esengo nyonso napesi mbote na bato nyonso oyo bazwi occasion ya kolanda émission oyo bokontinue kosabone mpo na lelo tosuki awa. Notre dimension des Congolais, voici votre agence avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa na Kevin en agence 16 j'étais à Mila Bazakoka Deza Kokola toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine,